Maman Chalazala, pour ta victoire, mon amour Azali. J'ai retrouvé Tchali au coin du paradis. J'ai rencontré Tchali au marché central. Mon papa, Nini na salite, ponyo kolonga boyeke, talabana tobati ngana yo papa, mama, chérie, kolinga te ngana kotanda koyanganga. Un avion butu na kisangani Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Ivoakum télévision. Merci d'amener vous avez béni partout dans le monde. Vous en avez à travers Ivoakum TV chaîne na bino la petite bino ba merci béni na batunyo surtout bazali ko s'abonner massivement na Ivoakum télévision. En tout cas na petite bino ba merci béni pour continuer ko s'abonner pour vous la cité. Pour vous na kana tanga ba commentaire na bino mutungisi na mingi na ba commentaire bukela biso Kofi Ali Baba bukela biso Kofi Ali Baba na bukela biso Kofi Ali Baba lelo tozawa na bumbu to kuta na Kofi Ali Baba pour tout sur la nae par rapport ya musala nae o ya salaka o ya musala na ya musique mbote na Kofi Ali Baba mbote na yo Nadège bonne santé puis bonne musala musique santé kitoko musala musique talaka ba confinement biso tout on va parler to bunda là. Ok. Na mukusi betele biso lisolo ya carrière na yo Kofi Ali Baba abandi musique wapi pour na ngai na bato botala ba ba histoire te to bénéficier de l'histoire na yo. Ouais. To bandika musique lokola na bandi musique pardon. Lokola ka mwana bana nyonso to ndenge babandaka ka musique na orchestre manzanza oyemba na quartier ba mama ba papa ba yaya te en tout cas on s'arrête chanter dès que batutu babanda mais tu as qui constate l'orchestre na biso maleso o ma histoire bato akala ba yebi yango bien bato alelo bino bato alelo mato na mabele awa ya la ngiri ngoto ezala bumbu ezala makala kimbango ba yebi histoire ya maleso to bandaki ona ba massa ba mondoko dia Franco Ferre azana poto soliste biso yalaki amigo azana Lyon na France ba masa lokola ba wambosha ba kufa ba Godé Chifele azana Japon ba la ofiko akufa je t'aime basiste ya OK Jazz et pas ya Mongo azali awa donc to bandaki bongo après wana aucun orchestre ici va la vie ezaki ya Mano Senza azana Espagne na bado a Congo ba Eldorado ba Angela Motona Vélo bato ebele musukutu na bosani après wana na esa l'orchestre après na kati orchestre na saki la Rundo Demba na ba yime miogo akoma lelo mbila aza nasi capitaine bien lieutenant na circo kuna yime miogo un bon chanteur un bon deuxième na lobandegeni ke na bango après na sala mouvement na ngai ti ndenge vie na ngai moko akompa bando son grand-père ayebisaki wana déjà ba grand-père balongwe na stars basali shock ça basali shock ça siko vient na compa il déjà travaillé bando travaille déjà na grand-père à peine à Porto na France bando travaille déjà na grand-père ayebisaki déjà ano betela la vie masoro na ngai ali chomso aye no to kende nano wana pe na quartier pe la Rundo Demba et vandi kovan on te to kende okono tika na place moko ai bisa na place okende wana ke no tika e na ke otika e to comme puti yoro e pa
Ok, chanteur naïf qui ah, bon, ndenge ka yara kaka. Ah, yemba na yo ka yo. Oyemba nzembo. Na yemba ki Hortense. Na koyo komo. Na keina zongi Kinshasa. Hortense motema na ngai ya sika. Na kamwa mingi na motindo tolingani. Mikolo misato mpamba oyo tokutani. Hortense komba na buku na ngai. Oyo ya sika baboti pe bandimi. Okatinga motema mwana oyo. Likambo pe ya kitoko na yo namoni. Bolingo ekangi ngai motema. Nazali se kozela kaka na bimisa. Makanisi etikali na ngambo. Nakolela soki tokozongana. Soki tokozongana. Nana zongi Kinshasa motema etoli na makanisi odi Hortense. Mobembo na sali na braza ezali ya koloba te odi Hortense. Nakei nazongi Kinshasa na mawananga solo nake. Hortense nazali moyembi mosala nange ezalaka lokola soda. Nakozonga na masuwa kotala yo motema na mboka Braza. Nakozonga na kochola na koma mpona mona yo oh mon amour nasali plan. Réaction ya Bozi ezalaki ndenge nini ntango oyembaki Hortense? Ntango plein sili via tuni wana ba manager di holo baza wana bato a grand-père biro a grand-père ba manager mutu na ngai moko donc pire mutu na ngai leki ya grand-père Jacques Benz Jackson Benz azalaki mpe wana grand-père atuni vie na ngai wana akomba abi akomba bachanteur aboye na kini bazalaka kaka vie atuni vie ako bachanteur abonaki mbalaka kaka vie ako mpe abi oui eti nayebisaki ye wana vie aza vie aloba en tout cas nazwi espoir ke chant oyo ya anti-choc. Et pardon, un choc ça. Un choc star. Ouais. En tout cas, chant choc. Donc, avec Petit Kofi, on a mon pépele. Donc, on a mon pépele. Donc, avec Petit Kofi, on a mon chant déjà bisodé, on a senti déjà marre. Ok. Si vous avez un choc star, au côté de banane. Jour en a sakites nakutaki Give Jonolo na le grand prêtre Boutier Boulit bagana na Give Jonolo bagina vie yona général des formes na pas les na choc ça likambo topotana na motrona muturanga yepe so leki na kwena yo bao na mission o yemto yaki liboso soki ngape na leki na côté na ngai o ngam na ki liboso mais na sepelaki dernièrement wa na landaki na émission ma bino général des femmes oh non biso to banda choc ça mais voilà ayaki liboso na ngai po biso mais François voilà ayaki liboso na ngai attendez-moi que Kofi Ali c'est un plaisir. Avant de continuer, Kofi Ali Baba, il y a tous na Kofi Lomide la musique. Il y a Kofi Ali Baba aux ala déjà. Il y a comment mes parents m'ont tué les Kofi to
au CP on a comment Kofi Olomide adopta te kombo ya Kofi biso na famille na biso toza na ba Kofi toza na ba Kofi bato biso za bato akala bato bayebi bato akala bato bayebi Nasir mwasi ya président ya Dragon basérie ya Dragon mwasi na ye azaki cousine na ngai Yanto Antoinette Manzei siko ya Antoinette Manzei wana leki na ye donc père aleki na ngai ya docteur bato bayebi azaki docteur mo aki répéter comme no yaki Kofi donc ngai Kofi ya ngai euta lokola bazwa kombo ya tata leki na ngai mais toza moi ba Kofi ebele tile. Ok. Tango ye na kati ya Choc Star bah pour parler voyage moi je crois fallait pas voyager pas qu'il y poto mais le voyage oui au Kenya kati les arrêtés te Choc Star to ye to salina no ba pala ki to bandi na to sali ba sorti ti omoni ben erona ben yama popo tout nga question moto Choc Star ya ki mouvement ya ben yambabu Roxy Chipaka na Bozi na les grands-pères Bozi donc mouvement qui a bango exact donc na grand-père pour grand-père tikala ki pour na recrutement ya ba musicien mais ben na Roxy ba kenda ki poto ko ba somba instrument ba yana ben yana instrument na avion tia ngai na yaki po Kofi Olomide azalaki déjà tanga na ye na si sokotani na ba archive akalomona ka Petit Kofi ngazaki Petit Kofi bano benga nga Petit Kofi po Kofi Olomide azalaki bato bele basaka mwa bere roka ramo azwa kombo ya nani Kofi bisa te Kofi Olomide les grands quatre Raman azalaki déjà moi ya Bordeaux na Poto ayaka donc mais ngakutu na bossa ko na dej wana vous yo bota minote ko va liso première fois Rambo alika ndoi na ngai Kofi Olomide vient na ngai alika na télévision na playback ezaki soki émission soki nini boye na ebité soki ba farité samedi soir donc totonda na ba télévision pour kotala Rambo wana biso to bandi nano musique professionnelle te tam to bandi musique professionnelle nga bano benga ngai Petit Kofi après année na mona bon mo totala ki to komina kuna te mais to sala ki na star mania na pauvre monde na mona yango na Libreville na Gabon type moko boye ne kala moko lufa kubititi chez Malalou chez Malalou ne kala na ya bi tantôt to sola bi non il y a une chanson là qui fait tabac ici là ou après na bossa na ba makambo tant là c'est na bisi benzemo na ngai na Libreville tokoti na schéma Malalou na lufa kubititi ai bisi so avec il y a une chanson qui fait tabac ici Allah qui si biso album na tunia mais oh là dit oh mais l'accent no pochette na l'accent tant na tourner oh mais là dit on a dit na tourner à cinéma qui Petit Kofi ba masona Petit Kofi wana déjà na ba star mania donc Rambo ngala mutakala yepaza mutakala il azaki mutakala en tout cas merci beaucoup nakati ya Choc Star avant bon voyage avant voyager ya okutaki déjà préparation album to okutaki album ezana ntembi na Choc Star eloko aliboso tosaki ntango tokoti maki na scarpa na kanda ona obanza numéro 1 lupango ekangami na badona na vie dona mobetu grand frère dona mobeti lupango ekangami nango
tokotaki maki wana ti à partir ya maki tant aussi si maki tosali na studio avant avant sortie officielle ya mouvement tosali bambemba tosaki on a IAD oui mais mbemba na aimba weko ate basongera toyoka no mbemba wana tozanga na nazalaki nde kolala nalati mobimba na yo ngai na kati ya esanga nakosenzela sa bolingo yanga na yo motino kandi tokolingana natali ngambo na ngambo ebale ezinginga pembeni bandeke bakosanzelanga na likolo ya minzoto mikongala na mwese bolingo ya bana mibale oyo balingani natali likolo o gloria yenkembo ezengeneke ya basantu na milelimo ngai konzoto na loposo nasala boni ye malole na kati ya esanga nakolelaka yo batali ngai na mawa seo ya suka besinga loboko mama alongolinga na kati ya esanga namoni paradiso ya koyembe bemba mama chéri abasantu fololo ya libikisi bemba mama chéri abasantu fololo ya libikisi zemano bemba nalelese bolingo yanga na yo bemba pauvre na kweme riche na basusie. Ah ok, donc na kati album bosalaki donc mbuta mutu pe na kati mbuta mutu pe na kati donc premier album wana ya mwana yango nde mbuta mutu titre phare mais zizi na yembaka te sisi na album mosusu. Ok. Ah mwandanga o mwani ya matai mangongi likwali ya o mwani ya matai mangongi likwali ya muta mutu akufili wala grand-père aboyikosenga ye muta mutu ayoki sonia aboyikosenga baleki ye omoni ya matai mangongi ye pauvre alors bango yaki monosha biso kotika. En tout cas, merci beaucoup Nassir Baporta la biso vraiment bazar pour sepela depuis Paris namoni Grador Sekiala l'IMB mobile mapekakare depuis Paris en tout cas na pisio bambote ebele on est là qui album à Liboso après album à Liboso le voyage il y a mis qu'il y a que là après album à Liboso voyage voyage à Mikili bon pour bapala qui presque toi na ngam na yemba na sala balikolo voyager il fallait voyager il fallait voyager samedi comme jeudi ben nyama bobe ngai alobi na bureau ndenge ça moyo kende izadi pas moi na rodi entendre abi moyo kende ate po bana ya poto kuna bazozela yo soko ye bana la Firenze ya Château Rouge bazozela yo soko ye ozonga lisute mais vie soki bango bakokanga ngai te nga nazokende na kebulu
na ke boulot soki bani na kosuka na ozonga bien ndenge ba ozela yo bato moyen odie ate poso odie yo na tango yo za ko la cerveau moteur na kati ya mouvement na mouvement solo ke okini bon ibomi makamtu okende voyage wana te ozeli bango basali tourne bakende kosala ti baye kozonga baye kozonga ntango baye kozonga nde kokoa deuxième album te obanza avant bakende tobetaki déjà basisina basisina album basisina déjà si tobetaki te bachala ye obetama après voyage Sisina Sisina peut ouais moi na sali kono oh Sisina bimi na ba version belé mais Sisina wa ligoso ah to sala na iadi to ga wa ligoso Sisina na yebi bamba sinyo so moni ponanga kasi bolingwe pesi menesite tina na kaba motema ye bayi mosusu baye kope sansa mona yo na tunyo baye bisinga mozali malade sisina oh mama bande kwa famino baboy tovana na yo na boy kokanisa no kima miso etana wana na luki molanga apona bosa na moke sisina oh chéri na koloba na yo bimisanga tala na koni pona yo kobomba na mabe na lingi yo chéri tovana na boni yo chéri nanga nalela na motema wana lela ongo nalela na motema wana lela yenga mama yenga sisie ale makiadi ya manzeya na Londres yenga na deje ajina wanduka mo minango yumiye boyaka yenu minango Brazzaville olekango minango mikonga olekango minango okingabwa mama yenu minango gramande boyaka yenu yenga mama ye nalela na motema o nalela o mwana nalela na motema o nalela o mo nalela na motema o na yenga mama yenga rifeta mpo yenga brino tampo yenga ofela ngo minango yumiye boyaka yemu minango mikonga olekamu minango Brazzaville boyaka yemu minango oboloboy mama yemu minango alimakemo boyaka yemu minango Brazzaville olekamu yenga mama ye. En tout cas, merci beaucoup Sisina. Et c'est ici tout touche Lungo, prêtre Yaling, voilà, depuis France en tout cas. Merci on s'est retrouvé ma casse tant dans mon entarayo, la moni bijoux et diacam. Kento Yangolo. Bijoux diacam depuis Irlande, Mboshingolo, les Irlandais en tout cas, merci on s'est retrouvé dans des mots qui s'y là. Tu vois ma pichara, pour merci vraiment pour se retrouver ma casse, ma carte émission, tous hommes c'est bien sous ancien succès, mais oui que bandé mon c'est bête, on a évité maintenant caca. Donc on comprend que vous savez ça ma casse. Tu vois kachala, na lingo yemba rapport. Batubazunga na idée wana ya Kofi Ali Baba.
Ok. Oui, mais la bisou Charlie, ça bien. Charlie, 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 Nana, oh Charlie, Zonga le misa motema ya mwanango. Otiki ngane bale moko ya dangere. Nakomi lokola bebe azanga mama. Nazali na kati ya bwato nkai ezali te. Nakomi lokola soda kumwesa parasite. Charlie mama oyo ekomi suka la vie na ngai. Ebolingo na biso ezanga souvenir bokutani ya nano na grand marché mama. Motema mwanga mozwi trouble ya bolingo. Naza komi tuna nani abota yo. On dirait ba desina yo na Picasso. Soki olingi yaka mama. Petoluka souvenir. Soki olingi yaka chala chali. Petoluka souvenir. Porte bonheur. Maman chala zala. Porte victoire moi azali. J'ai retrouvé Charlie au coin du paradis. J'ai rencontré Charlie au marché central. Soki olingi yaka mama. Petoluka souvenir. Soki olingi yaka chala chali. Petoluka souvenir. Boyana mama na sala ninye. Nakokate chala. Ngawayo seliwa. Boyana mama na sala ninye. Nakokate chala. Ngawayo seliwa. Aye chala ye chala ye chala ye chala. Ba mama ye chala la. Plikengola ye chala la. Ba mama ye chala la. Chala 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 la. Metala ye oningisi zandu. Na babote na yo ya ba mère mvandu. Qualité na yo ya ba première classe. Soki okomi na mobali oyo basi nyonso balingi. Soki okomi na tipo oyo akomi nde elengi. Nalingi olansenga chala na ibana lokola mpe bango. Na lelio chala. Tuvanda na yo chala ye chala ye. Boyanga mama na sala ninye. Na kokate chala. Ngawa yo seliwa. Ye chala oh mama chala oh chérie na lalio butu na moyo yo ningi sizambu chala la. En tout cas igo luambo chala la. Yo pembele chala la. Merci de En tout cas, merci beaucoup Nassir Léandre Lukanou, les vrais Congolais, messieurs les maires depuis Paris. En tout cas, au CPL, il y a une nostalgie. Après, bon, ça va. Malé, hein? Malé. Malé,
album tonzembo ezaki album ezaki male yaki nzembo yaki na kati album na bosani titre to pe émission na ntoto yo baba malinga te problème ya te to ok avant la voix na ye lelo boye bana boyemba to kamali tika bipala na yo ya bomwana mobali baboyaka te mama tika enzombo na yo nalole soke twa munu oyaka tobongisa bolimo ya bana mama makambo mingi ye okoyeba te nini nzamba poni ye kolekisa loleso te motema moponi yo yo biju na ngai ya motema mama onameka yo na nani ye na bona yo na tina ye mami mote ya Cendrillon ozala ata fongana na yo ndapote nanga mami ye onalinga yo koboya ye natinda bato ya nose motindo mami asilika mpona niliko ozala ata fololo rose nalona yo na kati ya ntema nanga mami ye male male eya kobanga te o male eya kobanga te o bapimelanga bibero nazalaka mwana ntango kokaka te lolenzo tikala se kolukaluka male eya male eya kobanga te o natangi maloba jeteme na yo kaka senama male ezala palanga mena tona na bomengo nganalaki bolingo yoyowe kokamwa ve lota ve kutuna ve male yeyeyeya. En tout cas, merci beaucoup. Merci. Nadège-moi, ma parole, Mike, donc, ici, depuis Paris, Soleil Wanga, Give en Brown de Modina. En tout cas, on peut suivre Bote Bélé. Après, Bandé Mounion sont interprétés. La carte, il y a Shockstar ou Ekolongwa. Kolongwe. Mosali Starmania. Toké Rosala Starmania. Na pauvre monde premier. Bado à Congo, Bade Souza, Bafofolo collégien. Ok. Soko Kolongwana ya kindeni. Po cinéma ndema. Kolongwana pauvre monde akutana na trace nemo befaki no sala album na ye na Congo Brazza. Po ya kitro ya vandi tro na poto akitro ba makambo moko boye et comme même ça peut baninga ngambo mais ye azo diene pe kandenga bien. OK. To kende sefa na ndenga muyibi. Na ndenga muyibi te to senga permission te. To senga permission te to kena marque mafia que dimanche ndule et samedi ndule dimanche ntongo biso kati sefa to betango masini madara dara. Mardi na rep ata to mona inte jeudi ba mercredi to za déjà ba jeudi na rep to kendaki bateau na tangi wana de Souza fofo do a Congo nga na yemo mwa mai mungu to kati pe to ke pepe. Comme on avait tout ça les plats, là tout ça le biga plat ne balbara et pas tout ou taratoyer pas tout qu'un détoyer barade. Donc on a plat au lait bêta ba calcul voyez là-haut, les bêta ce qui bijou. Ah bah ça on va biso dans mouvement tout le monde a. Et les lapés bah il y a songi ba l'élicite. Ah de ba ma ko ba kata ba no sala nzonzi na ba na sefa. Ba no sala nzonzi na sefa. Album mama na go ya monte.
na retour na biso pe toye tobeti ndule oyaki jeudi pe toye rep ete pale rep to répété rep esili samedi ndule après ndule lundi faut boya na bureau lundi pe toya na bureau et pas bien to comprendre bureau est une décision monza il faut voir en suspension à 3 mois bino ba libaba 1 mois tondimi po tobukaki mobe tozoli na biso apale tant tozoli na apale basérieux baplaki lokola lelo te palaki esalami eza kozela soki baselaki omwa mpe bosisi diske bosali mix semaine o mpe palaki ebimi palaki ntango ebimi bo kaka basemaine o mpe opesa biso na suspension bo donc na brasa banzembo bosalaki ezali lokola babiloko ya babonzenga bateke donc babonzenga bateke nde bosalaka na Brazzaville tokomi ape plein ebimi plein ntango ebimi na sefa kuna sefa kini yango na yango maladie te baladi na deuxième album sefa kini yango na yango donc succès quoi moi mais tout ça en suspension biso ba musicien on est va to croiser ba bras mien kutu to sala moi ni na biso mobo to obeta na biso ba plan na biso to sali pe moi bon rango moi bon ke na marque to obeta jour na marque te que to longwe orchestre choc sart to obika to ke na biso choc sart mais na un mois na marque nzo ba to ba so mitif to beti yango sorti kaka rep yango mpe ekomi rep to osala epai ya pauvre monde na dembo wana bapres bani dembo wana tosala rep bato ti likolo ya bamire makambo nini ti ya sèche bato likolo ya bamire makambo nini ti te badonateur mpe baye te il faut tosala sorti nakotanga kombo ya basociété ya brasserie Bra Congo à l'époque yaki Inibra pe aye kaka epa monta non na sponsorisé sorti na bino marque ya tonya taka to betaka li comme toza la suspension même super bureau to ça et black suspension tout ça sorti plein pour ça plein et comme il peut mouvement. En tout cas, et comme mouvement, pour ça, le deuxième album, elle a dit, en tout cas, mon cartonnaki. Mais après, on a Kofi Alibaba, au long mouvement, on vend pendant 2 ans. On vend pendant 2 ans. Avant, au côté groupe, il y a Bozi. Mais ils ont pas tant Bozaki na Mania Star. Na Star Mania, donc Mania Star, donc c'est la même chose. Na Mania Star Mania, donc bon, ça qui deuxième album, Nzembo l'a dit. Nzembo wana et yokana yepe makasi. Toko yoka yango bon to le kana bisona makambo ya anti-choc. Nadie kobara no kite Roma. No kena koya kokufa Nzembo ma. Mama songa nanga koma tobokolo banana bisone sengo mama lotula mabanga kenekiye ya mikolo misa tompozo moyen ya kosalisa foye na bisoma ngakanga kosalaye mbohala mobimba atamo kanate oma oye oma kobala nokite oma ladie mawo vraiment nandimite ya kana yo mawo ladie mawo vraiment nandimite ya kana yo mawo bolingo solo décidé otika ngaboko nandako na bana mine kolela kayo tango nyonso batungisaka ngai
nanoko jampidise soki omonani te akolimwisanga eladie famille no mabe oma yoka kolela ya bana ngongongo mabao papa ya no mama kende wapio papa oboma mama na biso wapio mama mokolo nini moko zongao po omimata bebe jona biso na mokongo adidie eyango ozako wapio soki pe malade ata mokanda ya mbambabo soki pe osi okende nzela ya nzambe yo yelanga wayo ata kona ndoro ye bongo sima oya kozwa biso mitango to okende kope mboka babwaye kasi ekilabanga didi na boyao mbana na biso mama mosusu abokolo bango topeye papa mosusu abokolo didi yoka kolela na ngangongo mawawoma wabariki kobala no kite o mabu aladie mabu vraiment na limite yo kana yo mabu la die la nanoto boli manana la die boli manana la die aladie yo sona na kobe mondo na kotiki kumbia bolingo mama la die Didier la die Didier la die En tout cas, merci beaucoup, Kofi Ali Baba. Ouais, Pasekos, qui toque autour. Azanga. Ouais. Pasepeli makasi batali biso. Siko après Kolongwa, dans Starmania, au 22 ans, après au Kidali, anti-choc. 2 ans au Vandaki Zaki, observation. Les années qui ont été à la place, ils ont été on a réfléchir pour artiste pendant 2 ans. Aux obétatés et le côté on s'en réserve. Bon, et ça là qui est là qui est le moment Buzoba moi ça que kota na Starmania. Mon ami moi Buzoba, ce que Buzoba na nga ko rater place ba problème ça. Nadej nga place ba problème ça ma trop. Pas problème te siko moi biso benda kiteke ya koyo kana te bani webika biso ya kana makambala on a clair inibra bimisa ba nombre de casiers boye yo deuxième personnalité ba chako casier moko tamsu de casier ba ma samsu pe le côté luka moi ni ya voyage mo yeboya ya Lubumbashi. Voyage à Lubumbashi, à Vieux de Bongo. Nathalie, voyage à c'est là qui m'a dit. Dans mon avis, ma condition, les autres sont bien. Dans mon avis, bien la vie, moi, ma il y a un pardon. Dans mon voyage, on a été beau Kenya. So besoin de dans un dans Bakende, Bakeko. Makeko tuna makamba kutana tuna makamba bele ya malamu pe ya mabe ba izonga bulungwana ya kisubi ya mona ina bana na ngai ya na bana ina ngai après et on essaie que les anti-choc et pas ya bon bozi ana anti-choc na kina petit na nga moko boye petit na nga ma ya palais Jean-Marie na bosa komone mususu jama yema donc pire petit sou ya vie
un grand-père. Abandon hier, là, talabo, viens à l'obibo. Voilà ma vie dans la grand-père. Ta vie à l'obibo. Mais le moment où les carabas choc sans rappeler côté naïté, nous comprenons. Et le moment où les carabas quand voyage, bana ya poto balobi sokali babaye tokoyi baya otikalawa psycho pour vieux mutaki mieux placé nandenge pas mabete ba sérieux wana ngasiko ko mo ko vieux fou pour o ma vieux na ngai vieux fala bundela ngai na likambo na sala voyage pour na ki mate c'est long ngai amona mo pe mo ke na kende na zoma zo psycho po na beke na kozonga siko via bundela ngate do na mo na pe vie fo malgré na kina donc tango vie azotinda bato matro na mona ga vie na ngambe atikinga na kati esanga tinga na kati esanga boato te nkaite mal siko tika mon kandi na kaka tia et tu as pire petit n'a pire petit sous il y a grand-père tia ma petit sur la langue ayeko convaincre ngai ti na songi na boule on a kendaki ala ke to kuta na vie na ke no kuta ba na répétition et kuta ba na rep la ebe ma ko pe via juger moi na ma kala au mouvement marque en tout cas histoire kitoko oyo kota anti-choc donc poto na ya liboso ko anti-choc ezaki na album ni album mo ndema mais tant on a déjà l'album mais là qui na kuta ba la reine de Saba kuta la reine de Saba na ngam na no travailler oui ah te na voyage na kende makama wana robenga na siko wana ngamo na comprendre po ba bisenga ke tango bana ko benga yo bana lingo yati OK ba ebi ke uyana yote ba silisi déjà mamba poto erna na ye fa epe ba ibisanga ke te makama poto ese sila ki yo moi voyager yati po makama ese sila ah ba ibisinga pete mouvement voyager nga antika enfin nga été mon antika totikala ki mo ba tebele totikala na bisope mais vous le quitter via ibisanga tango voyager comme qui était na yebisa ko qu'il faut na faire voyager mais yo ba retard chaki makambo sesila kitango e na sali effort po bazwe lo visa nini mais isinite tikala bisozoya moina moi loko moi nini mais so to elo bakla mais ba voyager pe ba kei ba ke sa ba la reine de Saba tombai voyage na liboso na Bissau wa to kende to sala ba Bissau bon oui ma bande ba Bissau ba Bissau ya on ya ki premier voyage na mai OK to sali ba Bissau tant que kende mo bete ba concert na Europe OK bana ba poto ba yamba konde kitoko donc deux fois que tu t'es Firenze Château Rouge donc musique donc marque na ebisu bon poto oyo mona ki ondeni mbala zo chama pour na poto ambali goso poto boyete poto donc poto na déjà que nade tengana OK era OK o mona ga poto eza poto na des poto do na zo kokate do poto do kitoko elengi propre partout OK mboko OK Allemagne okuti poto donc poto donc ne mona na France yango kaka même musique donc poto kitoko trop après oyo kozonga tango ozongi oyo change mon album mosusu elanda te toye kozonga na biso tozongi ti ba voyage pe salami awa nde na kini toye kosala album moko boye ya Jimmy Mukelenge natiaki nzembo moko te na antichoka mais nzembo yango Jimmy Mukelenge moto abimisaki yango
mais abimisi on a poto abimisi on a poto ah vraiment ezaki lokwa bato bazana biso to ki na vraiment te que ebimi na baseri wana édition ebimi na édition moko bonté abimisi on a poto sali succès na poto métal Mukish te mboka mondele titre ya paraki yanaki mboka mondele après te natiaki na mboka mondele ti esalami ebimi esimbi après na esala na voyage ya suka na ye kotia mwana mawa na Père Noël l'album à Père Noël na yotia mwana mawa Nzambe tala ngai mwana na yo nanzingami awa onse bafere mwana ya ntiona kobotama na famille ya moyen de pasi papa kufatikanga se mwana tokoma lelo kotelengana bome yengo nyonso atika babotola kolia kolata baferma kololo mokumba nyonso na moto nanga Nzambe ya solo zako yoka kolela nanga lesomo nini na sala mpona nyokwa makaboye paradobe akwena wine akwena wine akululu baferema akwena wine oyaye menantole angulungu oyaye menantole arira kese mida pablinto ari papaki oyaye menantole Jindro, Demukoko, Adishimo, oyaye, omenatulia. Dido, Amwana Mashoya, Yagi Babu, oyaye, omenatulia. Akwena wine, no, akwena wine, makululu baferema. Moa kwena mine oyaye moa menantole amuru oyaye moa menantole amuru. En tout cas, merci beaucoup Kofi Ali Baba, Malem Betozo qui t'a vu sur la C, lui aussi c'est mission la mission. Après Père Noël, Bolongwa à partir à Poto, au Sali Interpol. Vous avez qui pauvre Misha, ok, Sadiko, na troka te Sadiko basis c'est troka azana Irlande Drumer. Moi je ce que vous voulez pour les néo ni c'est les boulons. Si c'est à Père Noël vous pouvez aussi attendre te to le mois qui vous mate. Biso to le mois qui te. Ezaki problème mo boy album. Viens mutalba inanga bien na yemo. Grand-père. Aïdis na bakinia. Aliba. Na bon il faut ça l'album préparer l'album na ça l'album na pas producteur na ngapi. Na le producteur te po Rwanda esquizenga moi et ben non mona na moi mke na ebeke na kokota sidunga moko na futi pe baninga po baninga vie ko to senga ngare ba masa mso moi somba essence moi babe zéro mona na siko tangu na ina sala na bandi pe kutko ça déjà ba
préparatif là. Ma bon vieux voyage à Mikili, il y a Jimmy Mukeleng. Vers na moni. Grand-père non, mieux que tout qu'on ça la studio na poto so voyager, au ça on a poto na mon que moi ils a plus mieux. Que poto pour faciliter tout faciliter à l'arrière. To que poto est au sali album il y a Père Noël. Père Noël tant et ngombia ko sakanate. Ngape na moni ngabi bona profiter na ngombia ote. Mais na profiter pour tant etikali muke na profiter na misa elle a déjà album na ngai mais ba bimisa ngo côté tikala bongo ba romisa après. Siko na ndenge pa mabete. Grand-père parle bien non soki o sali album kebe ya rogène et bebisa succès à Père Noël. Ngabité au bima sikote. Au bima après. Abna pas habité ba journaliste ba makamba buzo ba trop mona et na ba journaliste na pardon na des. Ba producteur ba makamba buzo ba trop mona boyo ka ine bien mais bino bo pesi mu Congo. Ya binisi. Ati to sali pe plan to sali plein sili album tant si to sali pe ba clip. Biso ndenge grand-père na loba ndenge wana ya to saki lokola ke to sa kwa Interpol mais biso za biso na t-shirt so tengo sala eloko moko boye nzemu na biso ya album na biso mo libanda to sali yango na kombo ya Interpol ozo mona ya po to sa na biso na t-shirt soki nzembo ya okota na t-shirt to kota na t-shirt to bisa na t-shirt soki ya marque to sali yango na cachet ya Interpol po taraka. Après, on a ce pour grand-père, en t-shirt, les hommes qui ont sami le boutique. Le boutique, c'est que le longo qui. Tommy longo là qui Tommy longo là. Toi qui n'as pas collé là, ça va ma caméra, ça me souvient. Il y a bongo ya nini, ma caméra belle. Mais to longo qui n'a noté. Pas celui to longo qui. Nga ça qui deuxième mouton na yaki. Tant on a yaki, il fallait ça l'émission que to longo. Mais tant on a eu na vanda qui pour non c'est la vie tout sur rien nous pour ça dit comme ça qui bosso na vandi ça dit na ici peut ça dit comme habiter on là c'est ça que mission habiter c'est l'émission et ça m'a BPT mais tout le monde là noté tout c'est là tout sur la vie allez vieux père kumbela biso bandenge mo boto c'est pas été donc via banza biso longo que biso longo qui a kumbela biso so bandenge mo bandenge wana biso ngaki to solo to monde maki oh via biso zera to beta mboka via como memela biso koto ozomo pourquoi peut-être écouter ça on peut de Interpol on peut avoir donc tanger nasi bana wenge baloba mona kati ya Kenya et na kati ya Zaïre à l'époque ya Zaïre na kati ya Zaïre ça va des mouvements et ça Interpol na wenge musique 4x4 tout terrain marque moko mai quoi moto quoi belle. Oui, ezaki na kermesse mon sérieux na Zaïre, bino ba na Zaïre. Et kiri au chat ezaki ya Saddam Hussein na président Mobutu dans bomba de bartika biso. Bon qu'est-ce ezaki meli wenge musique ezaki wana en t-shirt quartier latin. Bon qu'est-ce ezaki meli mais pour linga ba poner bino bossa la ouverture la kermesse. Nadège batang wana Interpol moto moto yo kaka moto yo kaka moto donc ba plein yango wana Saddam Hussein a monaki po Zakari mtoalaki honorable mtoalaki soki charge ya production soki ya nini ya moni maquette il faut Interpol yo Interpol ebetaki sangwana il faut donc tanana nandule wana po ezaki en direct na RTNC na la voix d'Isaïe la voix qui Nadège moto ya kosakana te donc moto wana yango esengaki ke Zakari Bababaswe le mola a donc ouverture ya kermesse wana ya Yoshad
Interpol et salaire, moi, il y a une bête, ça s'appelle la marque. Malgré que tu as dit que Kofi Ali Baba, tu as des albums, Moko Bima, des Tilelo, et Bima, des Antiapol. Moko na Bima, Rigo Makengo, tu as Angaroya Ozwang. Ayaki, a foutu ticket na Etia. Mais il concerne à Salaki, pour assurer que moi, tant Aïkouta déjà biso mixak déjà babla Aïkouta a salaki remarque moi soliste un bon soliste mais doit être naïsa faiblesse mais pepele allez na animation obanza pour tout ça qui on dit animation c'est l'équipe parce que normalement tout ça qui on a meko il fallait tout reprendre Solisa Kotsana animation ainsi que tout comme Ameko Lionema a bomba déjà ba date date ça bomba na yango fato bandela so ainsi succès bozumbo mbongo kande ka okabola makambo e ko kabwana mpona mbongo na biso na interprète to kabana mpona mbongo te Saliko aza vivant trop kanasi na ba septembre aoya kisasa soki aye na obenga yo adiko azala ya otuna mbongo te mukabana kwani mbongo te bibwidinga ninga ya ba momide noele basi te utoweli basi te mais ba momi des heures ba momi bana mai suba kokite ngana zongi na nganti shok po kuna matro ezai ma malade na interprète to don zamba so mona ngana likolo ba mai beta musubi ba rowa na ba misa ane sete mais ba yebi onga sala ba passe na ngana muke na ngai ba yebi ke ezwa mi beta musubi ya ngai pona ba masa na bolingo bimisi pe nzambe likamuti zo ba ki sa futa pale ko zo ba yebi même ba garantie OK. Si vous avez besoin d'un anti-choc, vous avez besoin d'un yambagondé. Hein? Un yambagondé. Ouais, viens là, on yambagondé. Hein? Grand-père. Viens là, on yambagondé. On yambagondé Prince Card. Yambagondé. Prince Nana. Naza Prince. Naza. Nadej. Non, papa n'a eu Naza Prince. Vous comprenez? On a fait un anti-choc Kofi Ali Baba. Ils ont dit par rapport au 44e anniversaire, il y a un anti-choc pour le concert monnaie les bêtements qui n'a pas fait vous avez la Katizaki. Après ça, une invitation de Yozoni Malamon, donc Toyomo Gaga, au monde est karaté fou dans un anti-choc. Le mouvement là, les mouvements là, biso. Mouvement les mouvements là, biso magé Boulita zone ne matadi. Les mouvements là, biso donc au banza ah on a qui ça. Et à part grand-père Ezangai Sadiko na Bouliti. Donc ça mouvement là biso. Nga ba invité qui ngai ko invité le 44e anniversaire à Vie. Ba invité nga to travailler to travailler et le musique pe betama ki toko mama na plein koko na plein batu ba fan o bayaki o bandoro ya barete ali baba bulete tala o aza papa oui papa mais o aza papa na yo il faut ya za trona na trona poto il faut ça na ba petit na yo awa ba bilo rande moi ya mwana pe ti na yo zonga kozonga bana koma nzambe nzambe na likolo na yo zonga ma bakala mingi te obanza ne passé wana na ko kende biso ke na oya na nga sudi emso monga po mouvement na biso na oya mta obena na olongola nga za te ya biso mais kozonga mana musala mana anti-choc na été ba deux ans 2 ans déjà. Ok. Donc, bando zongi album ils a quand studio sur le nom de donc album moi eso salama ngaza album na ngana osa maxi single na ngai et c'est pas le fond. Wana kote comme ma préfet. Oh ya grand-père, oh ça quoi album moyo ya grand-père. Là si on est ayembi na baredi,
ayembi na bafali asali featuring na bato ebele sikoyo na ndenge mpe ya mouvement deux chansons na bafeaturing ti bambili ya bele bamanda ok bamama mbili ya donc bafeaturing esami to sikoyo album wana eza lokwa grand père mpo lelo totika lobanza na ye moko na rambo na vie rambo vieux boa donc toza na grand-père toza na vieux na nga Josar toza na Rambo comprendre donc ba totika na bango donc sikoyo grand-père eza na ba manager oyo bazosala album ezosalama vraiment na bandenge moko boye na banorme moko boye donc yoko tokokima no mbango te mpo bango bato baosala to esalaka ndenge nini ntango ovanda oyoka Lacoste oyoka China Mputu oyemba ndenge moko nde oyembaka batemba nao esalanga bien fe esalanga bien sala ngai elenge kutu bapeti oyo baza na bapeti na ngai pale Didier na Chine bapeti ya pale bapeti ya yolo ouais bapeti ya pale donc so dans bapeti ya pale de bapeti ya pale et puis na loba na émission moko bato mosusu basepela te ke babina ngai me ndenge Didier Lacoste ayembaka lokola yo na Chela yo omonaka ndenge ngai abi te Didier Lacoste bayembaka lokola ngai te na Chela bayembaka lokola biso toyembaka bakote na biso mais lokola banondundu oyembaka ndenge wana ozo comprendre eza lokola bafolka kote na biso ozo comprendre donc sikoyo ngai nde lokola nazala ya yambo na genre wana yango te biso kote na biso susu. En tout cas, merci mingi na cette histoire on a qui moulai pour comprendre aujourd'hui artiste revenu na mboko na biso fallait te yoka histoire nae parcours nae pour ça la biso bien toyeba bato ba transformer bandira pour bato susu balanda donc to komi na biso na suka na invité programme ya anti-choc les amis on peut si ce programme peut bato surtout batali Kofi Ali Baba amoni osu lelo na beaucoup de télévision pour pas on est passé na tout qui la bango yo on peut si bango message et mon to clôture ouais na ça surtout aller makiadi mobile ya mazé na Londres bana maito ba papi mvoma ba lima kengo ba Rifin Tampo ba Bruno Tampo ba Tati Tampo ba Olivier Taye ba Gelor Taye Pasteur Jérémy aïe en tout cas mes excuses ba Loli Taye bango surtout en tout cas ba Igolo Ambo qui kala mingi te tozo monsana eloko avie semaine oyo na ebisa ko na dej semaine ngazo silisa misala na ngai po na silisa misala na ngai na album avie bongo semaine kuna oyo kolanda kuna de la mois de juin na silisa misala oyo ya maxi single na ngai po ewumelia na silisa pe tout po batu bayo kama yo. En tout cas, merci beaucoup. Tout ce qu'on a dit, n'importe quel nzembo c'est là. Continuez à vous abonner massivement. Mais beaucoup de TV vous allez de citer. Merci na caméra maintenant Francine Atong Acer. Merci na Jordan Kamala, les jeunes réalisateurs. En tout cas, Moussala et qui est toujours les bossos. Les gars, Moussala va abonner dans l'ail. Ceux qui vous en avez besoin, tout le monde est calme. On a pour ça vous découvrir, vous avez ça va nostalgie et ça va bien pour communiquer biso. En tout cas, tout le temps pour la macassi pour la bino, bateau, vous
na bango belge pour tosala mosala po kaka mpona osécurise bino. Merci bozalaki ebele batala biso Ivi Bwakongo ya Agnès Ntumba, merci Karine Bwakongo depuis Brazzaville. Moyindo mwasi kitoko na pesi bakoto ebele natikeli bino artiste na biso na papa nini nasali te mpo nyokolonga boyeke tala bana tobati ye nga na yo papa nakotuna tina nini osali nga boye mama nakobyanga tina nini osundoli nga boye sherie anga mami ye naleli ye anga mama yokanga ta mwa mawa sheri nanga nayoki mpasi awa na nsima na yo yaka mama nandako banamba kotungisa ngai zonga mama sheri kolinga te nga nakota ndako ya nganga na avion butubutu nakisangani mpo nakanga kombo ya Nadeska tankisi ye mpo nankanga nkombo ya jina wanduka kati yankisi ye Jibril Mbayo kati yankisi ye yokanga tamwama mikaraya kamango papi mvama ya kamango ye alimakengo ya kamango ye maître John ya kamango le justicier de Paris makola ya kamango mikara ya kamango ye ngai wayo nasi na tondi na mposa ya kolinga yo akoko nalelaka tovana na nakomoko mikara alokola jina wanuka na merfayida alokola akoko